Ma Mission TV, le miroir du monde. Kanda mosala ezosalama kibombila danger bapete bima boye. Alors bana mikili nde bolobaka toujours ya mokonzi, alors na comprendre te, Ferre Gola abengi yo courageuse par rapport à quoi? Oh, mpo Jésus ayebi ti Jésus atalaka mosala na ngai na mosika, ayebi ke oyo elema. Eh, mama leki na ngai atalaka ngai na mosika, ayebi ke na elema yango. Omona ofélicité conférence na eza ndeni, ezalaka wau na mola sika, makambo ya sika eh. Maintenant comprendre te, yo oza na moto danger, baprêtre nyonso, baleader nyonso oyo oza nsima na bango, sikoyo poni sikoyo Ferre Gola, pourquoi? Te, naponi te. Ferre Gola papa kulutu na ngai, yaya Wata, nga namoni Héritier Wata. Voilà. Ferre Gola papa kulutu na ngai, lokola tokomi na juillet, tokangi classe na ye, vacances epa papa kulutu, c'est tout. Mais balobi kala te concert na mikili, est ce que Oh, mais nga naza invité spécial e moto ebeti nga na invité spécial ya Olympia, donc samedi naa na kati ya salle Olympia. Oyebisi Congo Reine nini? Omoi na kidiba mpe. Voilà. Nalobi yango ka epa na Voilà. Ferre Gola olongwa lelo oke Paris, ntango mosusu mpe tozane vol moko. Danger, merci à toi, bana mikili, merci beaucoup. Eyebani te, ntango mosusu mpe tomata na Air France lelo na butu, parce que Ferre Gola olongwa Kinshasa 22 heures, donc naoke ede na okanga bavalise na kidiba mpe ngai na ye Air France. Soki nakei na ye, tokokoma lobi na ntongo mpo na invité spécial ya Olympia. Na baron, bato babiso bamoni pembeni ya artiste, bato bakoma kobanga nde bamoni pembeni ya Ferre, bato bakomi daya kobanga. Te, nga pe- Kala mingi te omonaka boye Karine Mokonzi ekomi so na Ferre Gola. Oh, nazalaka déjà na Ferre Gola. Ferre aza yaya Wata e, bakobanga nde babanga mosala nga, obanga nga na minduki nalati kaka bombila boye par rapport a mosala ere ya mosala esengaka mosala esalama, yango nalati teni. Est ce que relation eza malamu kaka na Wata? Eh, nazoyebi so nga invité spécial, soki invité surprise ya Olympia, yo ozotuna nga relation sikoyo so ere est ce que nga nana Héritier, faut tozala na relation? Nazoyebi so papa na nga, mwana na papa towelani. Abi mwana na papa. Oh, nani ayebi ti de la nation. Mokonzi bazela wana Charles de Gaulle surprise, bato bamoni na Charles de Gaulle te, bato bazela mpena Karine Mokonzi, badélégation ya ebele, bana poto balela Karine Mokonzi aye te. Ferre Gola olongwa Kinshasa 22 heures, nakidiba mpe ntango mosusu nalonga nzela mona ye, so nalonga na ye tokomi na ntongo, mais mokolo okoma nde poto eyebani te. Mais oyo eza sûr, samedi na Olympia naza wana na bango. Bana poto bazela wana na concert Olympia, baomona Karine Mokonzi. Baomonanga wana. Merci beaucoup. Papa, malembe malembe malembe, teke malembe. Ah. S'il te plaît. Papa, otiki ndeni? Opesinga kokamwa na biso so mpo nini? Non, en fait, il faut yeba que en tout cas ndenge na confirme que omoni Ferre Gola na Héritier Wata ba mutu moko nde tobe toa na juillet, classe ekangi na ye nde vacances epa papa kutu nanga Gola, naza bien na kati. Karine te, tozala bato. Eh, nga nazala bato ya ba hypocrisie Karine te. Mokonzi ake poto te, yango achange na le camp. Eh, taki diba, c'est ce qu'on a biso na 22 heures, nga na Ferre Gola toomata Air France. Nalobaki mokolo na okende eyebani te, mais samedi naa na Paris lala. Bokomprendre yango, bokomprendre yango, bana Kine. Donc akoma abeti nzabi koto lelo. Est-ce que eza mabe Karine Mokonzi soki ayetala ya na Ferre Gola? Est-ce que est mauvais? Oya osisa baquestion. Balongola bato. Zela, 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 zela. Alors Karine Mokonzi, eloko sage Mokonzi alobi kabi yo nde eza mpo na ye, amoni kaka okotoma Ferre, otrahir Héritier, yokani mama ozoloba. Oh, ah, yokanisi. Akanisi bongo. Okanisi mpona nakie poto te, nakomia. Eh. Oh, mais na Ferre Gola 22 heures Air France. Oh, 22 heures Air France alelo. Non, oh, oza mposa osenga Ferre bilamba air yango mpo nga na oki okange ye bavalise. So nalongwa q q q. Omoni position ya Karine Mokonzi eza nini? Nga baslim ya Jésus ekoko te. Eh, mpo Jésus na slim Écoutez. Poto tokende l'Olympia. Olympia ebetama siko samedi. Sikoyo so nayebi soki Ferre Gola olongwa kini leo 22 heures na Air France. Sikoyo ere oloba boye, soki na kidiba na longwe na ye nakomi lobi na ntongo, omoi te kopesa te. Faut poser question bien, Karine Mokonzi. Héritier Wata na oki ochange te, moni Héritier Wata na Ferre Gola mutu moko mpona ya vacance epa papa. Est-ce que oka question nanga natunaki question? Omoi mpona ya vacance epa papa, a na ye pa Ferre Gola epa papa kulutu nanga na ye vacance, asenga ye permission epa papa. Voilà, merci. O Ferre Gola Wata te. Donc Te, eya problème te, te eza problème te. Problème eza siko Olympia ya le 15, bozela siko ti le 15. Soki bomoni nga na Olympia te, nde bolobi. Mpo Noli kutu ayaki mpo azwa ngai, ifayaki alongwaka mercredi, mais to mosusu tokoki olongwa na lelo na 22 heures na Air France. Tozonga lelo. Mpo Ferre Gola omata avion na 22 heures, donc kolongwa na ngai naki okanga ye bavalise te. Oh, se bofete parmi bacause oyo natikaleli na ndose ya conférence de presse. Donc ndenge eleki boye, ntango mosusu oyo nalongoli lelo na butu te, lobi non, bafane baza ebele te. Ngai asolaka na bamwalimu na bedingo na mélange ya makasi. Ah, ngam nake fete, bato kutu bakani baobeta ngai mutu moko, baokobeta nte nabwakeli bango maladie de sommeil. Bato nyonso bamona nga pongi. Hein? Pardon? Oh. Mais en fait, toke poto pona Olympia. Olympia ebetama samedi, l'autre a jeudi, voilà Air France ya na 22 heures, Ferre Gola voyager. Donc tom soupe na okei na ye. Ntango mosusu. Mais oyo eza sûr, samedi le 15 na kati ya Olympia, Karine Mokonzi invité surprise. Surprise ya Héritier Wata ye moko abi yo par rapport à mosala, par rapport au rat. Yo efoka bamoni yo na Olympia. Eh, na aéroport mabe, bajaloux bazalaka mwa fourchette mwa yoyi bawesh babi yo efoka na podium te. Ye kutana nde na message te, message kuta eza te. Bakombata bavie na biso, basere na biso. Eh, tala niveau. En fait, yango nayebisa bino, Nzambe asalela bato ya mikende. Asalela David. Nani akokaki kondima na Congo bambinga ebele, bachanteur ebele, mais komona Héritier Wata na tai wana, Jackson afungola lelo makambo ya miziki ezonga na poto te. Message eza merci mpo na bango, mpo so mpe ouais, mpo soki bande mpo loba te ke concert ezala te. Bato mosusu baleki diba, bato mosusu balingaka musique te, balingaka information. Bango mpe bazo koinforme bato, baokama: ah, Olympia ezala, est ce que akobeta, est ce que eza parti ya pib? Non, merci beaucoup. Voilà, comme à 6 h du matin, donc électrique balamuka est 5 h ou 4 h et à sacrifice. En tout cas, je suis flatté. Merci na bango ba Régine Ilunga. Yo oki koinforme nga te, nga attaché de presse akuna bande ya no question oyo omona nde nini. Nga alalaka kuna, donc eza kwa ndako nga alalaka. Yo yebisi nga Karina oyo ezalaka trois chambre, nga nde fo nayebi soki ezalaka trop te. Poto eza mboka loi nabi e, poto ya mboka loi mbila azali ya Congo te. En fait, yango nalobi boye, poto ya mboka loi mbila ministre babeta bango bamaki wana. Karine Mokonzi, ozala musicien, bana poto kutu kuna mundele kutu eloko wana kipa yango te. En fait, Karine Mokonzi akiti boye, bamaki ebandi. Lelo so ozobeta na site ya Olympia, omonaki concert le 15 juillet eya confirmé. Wana eza confirmé, toyebi ke eza confirmé, mais tomona baconcert mosusu eza annulé à la veille. Tomona yango, baconcert mosusu à la veille. Le même jour mpe boye concert. Oh, nga nyonso mambo awa tozoyebisanga baconcert mosusu. Oh, yo ingola baneti concert ya nani yaki annulé? Tomona concert ya Papa Chéri na Zénith, bato bazela ye samedi, mais vendredi mpena boye baannulé concert ya Papa Chéri. Tomona yango même ya Fally mpo baannulé yango juste à la veille. Tony Show ayaki na kibombila, me nde nakendeli ye ntina makolo vi akatani. Eza problème te, place ya mosala ya mosala ifaki kibombile ya mpona kolakisa boulot. Donc bato baconcert na bango ezalaka annulé, bagrand chanteur neti bapapa Chéri, mais mutu na mutu aka na étoile na ye, mutu na mutu aka na étoile na ye, parce que Héritier Wata aza héritier. Déjà loin yango wana, ayebela déjà kota UDPS. Papa. Wana kota peuple. Au moins mosala oyo natangeli yango te, nalinga yango. Ere opose baquestion, ozala pose, otunanga trois questions na mbama na nika. Par rapport à réponse na oyo olobi, Héritier akendaki na dei ya Chichi. Héritier oki omona loin te. Affiche Olympia ebima avant retirade. Mpona information no, retirade ebimi le 10 novembre, affiche Olympia ebima avant le 10 novembre. Donc mpona bahéritier akoki olia livance te, mpo ye ayeba ete papa Tshisekedi okufa. Héritier ya Nzambe te paki nga attaché nga bi. Tout geste compte te. Eh, équipe nationale, c'est bon, eza kuteka onga Beyoncé. Karine moko tosanti bana équipe nationale, équipe nationale, équipe nationale vitesse. Mais Karine moko nanga tuna question moko. Olobaki eza faute à la team te, faute à mutu te. Ambassade moto epesaka visa nano esili te. Nakidi bape bapasseport eki obima lelo, ntango mosusu passeport eki obima lelo, tolobi. Biso to na biso bato kondima titalaka tembe ti na suka tobeta Olympia mpo na tembe. Fortis, donc c'est-à-dire omo Fortis alobi seke bondimi makambo oyo Pacho RFI alobaki. Malheureusement ke nayebi mambo te, moyen naloba oui to non eya te, fala ye nayoka mpo naloba ke aa na raison to mais bato ya Paris baozelanga mabe eh. Baozela. Est-ce que ozonga, Karine Mokonzi? Oh, nga na ozonga te ndeni, nga na ozonga te ndeni. Nani Pacho? Oh, bo biso ke nangi na bengo ti ebo biso ke nenzi ya mona ye Pacho no na mambo ya boulot, a frère na nga do a yaya na boulot na age a yaya er Pacho osa succès nga na wana na kati classe sikoyo nangi na bando ya internet bien nango eza sikoyo ke nga na mac wana problème ya make-up. Michael Jackson. Mobali na ngai te, touti obengana te, atiki ngai te. Ye kuta oloba soki na ye poto azonga nanga kinzema, nga nalingi avanda te. Auti de studio na Paris, nzembo ebime te, abebisi mosusu abeta ebime, elobi ayembeli nga te. Non non, akomélange makambo te. Epa wata na ya bulo soki na omata avion eke obunga. Karine Mokonzi. Non, en fait, hein, en fait eya problème te. Toyaki mpona ozwa information, toyelaki mpona mbongo te. Ferre Gola amisia monene, mamba bambongo, mamba mikie makasi. Soki de omoni journaliste awela mbongo, yebela seke ezosimba lisusu te. Diamant ezalaka ya solo, diamant oyaka nango kenda wana po baozela yo samedi, baozela yo. Junior Mawete adeya na Paris, mambutu na ya boss boss abaye fa koma vanga mpona tidie terrain. Junior Mawete na Paris, Junior Kabananga okosha meilleur buteur après 43 ans. Nzambe okela biso, matindela biso Kabananga jure c'est que mbomakila bachampion, bagisele Zinda te ya corpulence, bayani Dembo donc kini. Karine Mokonzi, pardon, nini yango oyo osalaka mpena, Karine Mokonzi, omona oto? Ocomprendre, soki moto afete anniversaire na kokisi 21, abengi Karine Mokonzi anime. Na 22 ans aluka Glodi Diasuka ere, okokisa 23 ans aluka Cynthia Kapage. Mais mariage ya ramba moko ta siko ngam na anima mariage ya Mputu. Mputu ayebisi nga na baron soki gaga bandi bazuwa na tieli ye DVD ebandi na yo. Na anima mariage ya Mputu, na anima mariage ya Saisai comédien mne na mboka, mariage ya mobele oyo basombi na Paris, ngam na oti koanime na anime esu ya nani, colonel Chichi, président na biso bana veya. Natika bar likolo kolanda ngai eza mpasi osim. Et puis bien na ngai nasimbi nde bakisi baplace ebele na na baedingwe na na bamwalim mikolo nazwa biloko ya bawesh ya bandibu do mabe eh. Te invité spécial, moto asape koleka yo monaki pièce yo so monanga na veste na talon, tala kaka ebimaki. Donc mpo na koloba ke non, nga na nga na succès et puis nasololaka soki moto ayebisi nga na baroni yo afula nga eh. Eh, ata moko nde eza te. So otie mingi ya lokola de moko eya te, yelanga mosusu nango mosika esengi yo de avi opemi na Éthiopie ya 4 heures du temps te, azwi wapi? Ah, eza nde bajembeli na ge yo mona BM te, wata alataki bombila BM ebimaka. Oh, tika bato. Ezalaka bongo, artiste azwaka eloko déjà eza na ta déjà bimisa. On papa chéri abimisa punda, papa chéri abimisa punda, mais punda ezalaka déjà, bato bayebi Ralph Lauren ya nde mona oyo tolata bapentagone bazonkion. Ralph Lauren, mais papa chéri aya commission punda, il faut moko nde change, ezalaka style moko, eloko moko, elamba moko. Otangi no mosala, otangela ngo te e, nga atangela ngo te, nayebi yango makasi. 7 jours de la semaine. Te, tika te eh. Baalbum ebimaki eza mibale. Karine ya 7 jours de la album semaine. Ebima mibale. Qu'est-ce que j'avais dit? Contremaître Ibra Hadada Kaboche le père que des albums moto ebimi mwani te na CD. Kirsis mpe bimai. Eza nini? L'album du groupe. Président wango mama. Fabrigaz. Muchopi. Ozala na ye. Bayelanga DVD. Ozala na ye. Ye sanga mapia DVD na osala bango promotion mpo abe promotion makasi kuna. Te, kuna bakabaki bateki ye te. Nakende asomba ezalaki te, nakende ti Victor Shega soli nanga la baronne faki oya moyo ozwa e o Samsung masuka na baprésident ebele baa nango te. Tonoka nga na mopapu shuwata do noki obwaka yango epanzana te, nabwaka yango na piscine edindi, obengi nga na oyamba kaka. Extrait tomona. Nde toza boye, tala tolongoli papa Hervé, journaliste enyaa nango e yo moni moninga no Samsung masuka mundele asali akangi makambo ya Samsung. Epanzanaka nango te. Ezelo. Ekoya etotala. Naza na engo mona sikoyo, engo mona zela babenga yango nini, parce que na bomba mpo na yango ebele. Olingi omona iPhone 7 oyo asuka, oyo mundele asukisi. Azongisaka na marché. Eh. Azongisaka na usine. Soki oza star, esengaka poso ozosalela telefone nini, olalaka wapi? No omona chambre nanga te, Mutsopi azolela tozongana mpo na chambre. Malheureusement nayese nakoki ozongelo te. Oh! Ebo abimisa libele na nga mponi so ale mobali na nga te. Omona libele na nga we. Ah? Nga mpe naa na sexe ne ah bibi kapinga atindela na WhatsApp. Nga nde sikoyo nabimisi sexe na yo bakisa ye basi. Na mpe moto azuwa ata aza ex na nga. Atula na mikolo. Makambo ekoma ya ba procès. Eh procès. Oh procès eza vie na nga ti. Procès. Procès eza vie na nga so oza star il faut batia ko kraka, star il faut lalaka na ba cachot. Oh Jackson ku prêtre bakanga. Soki na bakanga te seke na okomi te so okomi faut balala so na cachot eh. Elakisa grandeur nga alali en trop na mesana. Nalali trop na cachot na mesana. Esili oh ben oui oh, en général sikoyo abinakata tendance ani. Général na yo. Eh. Eboyi omoni te kaka nakenda ye na boya omema ba ba chef nga nga na te te en équipe nationale oleka ndeni makambo eza na équipe nationale belema baza na équipe nationale kuna te lekechu aza wana papa malongi lekechu aza ne te journaliste ana problème ya question yango cameraman azwi je naotuna yo baquestion mais pardon zelanga six interview pardon. Tokomi na suka. Karine Mokonzi, général ye wana ozela yo, général ye wana ozela yo. Bokende, tokomi na suka, tokomi na suka te. Tosola, tosola, tosola mpe na Cynthia Kapashi. Tosola na Kapashi mwa mwa suka, mwa suka. Karine Mokonzi, mwa suka. Karine Mokonzi. Conquérant ngai ya mabe, conquérant bimi par rapport à Slim eh. Karine Mokonzi, to conclure na yo. Moi moi mot de la fin, moi mot de la fin. Bato baozelo na Paris, c'est bon. Bato baozelo na Paris. Paris j'arrive, Paris j'arrive. Ferre Gola olongwa lelo na 22h Air France na olongwa naki okange. Okay, na Ferre tozokei mo. Te, nga kokóma na ngai eyebana te mpo ngai fo bamonaka kaka na Olympia nakidiba mpe. Karine Mokonzi, soki ozobaka mpo nayebi te. Jésus de Niasa sombo billet business class, billet mati 8700 $, e garantie ya ndako 8000 babwaki kabwe gba mpo nde nabe na fatigue na nini oyo babenga yango nini, babenga yango nini na babenga yango nini. Ah, ah, Cynthia, général yo oyeba mambo na avion. Billet na ngai eza ya nini? First class, first class. Na first class esengaka kolala na fatigue. Omoni oyo abelelanga Gisele Zinda ta ya corpulence, makambo nyonso evanda, awuti Belgique kaka mpona conférence de presse. Donc yaka, yaka oswana na Gisele Zinda te, ake te, yaka toke pa Ferre te, biso oke na Jésus. Yaka nanu, yaka toke coulisse, faut tolia, kokanga bavalise, vol na pokwa. Yaka Nicolas, tokei, oyaki na Glodi. Osala voyage yango fier, Karine Mokonzi. Bato mosusu babombaka ma yo fier na makambo ya voyage. Homo Fortis, hein, monsieur Google Homo Fortis, Karim Mokonzi très fier na voyage na sir na sir na minute oyo. Wapi? Kanga te, kanga na kende. Oh. On part, ouais, tokende na matin. Gisèle Zinda ye, tuna Gisèle ayosani na kini. Bonjour madame Gisèle. Te retrouver na conférence à Karine ya Ferre Gola, ozalaki na kati moi lo nyoko par rapport à ya album Ferre Gola bimisi. Album ya Ferre, bino boyebi kaka Ferre, album kitoko. Toyaki kaka mpo aza pote, fallait kaka toya, tellement toya na Kini na vacance, fallait kaka toya yango toye. Mononi ya kozala na bafanatique nyonso ya Ferre Gola par rapport à album oyo ebimi, okoyebisa bafanatique ya Ferre Gola nini na bamoureux nyonso ya bonne musique? Bango bayebi biso toujours likolo likolo makasi. Toya mpe na veve Vidani awa, toya mpe na Lidi Lombe na nsima. Zili na toko nzembo eza te. Te, ba Ferre so ozwi mwa moko ovandi so ozalisi ata ba 6 ans mpo banzembo nde ezalaka fe ekangi ekanga. Moko wana ekoka nango. Te, dikidiki ekanga mpe ti ya banzembo moso obeti yango, bafille tu na Kini bakóma bagisele ntango eregnaka, donc eza nzembo ya danger. Mpe Karine Mokonzi aza awa, bolobi okende nzela moko. Karine Mokonzi wana la baronne. Aza leki na nga, famille boyokaka baya Gisele Zinda ye te, eza maleki, donc famille. Merci beaucoup Gisèle Zinda. Ma Mission TV, le miroir du monde.